nakutani nayo na nzela nanga. Merci Jésus. Balingi bayeba sekele na ngai o magasi na ngai nazu yango wapi. Mbote bandeko balandi ya émission na biso Sauver une âme. Ilo totondisa mina esengo ya kokutana na bino lisusu na émission na biso pona kopartager na bino o nzambe ateli biso kati na mitema. Ndenge tolobaka na émission na biso tozalaka na Jacques 5:20 o elobi qui sache que celui qui ramène un pécheur de la voie où il s'était égaré sauvera une âme de la mort et couvrira une multitude de péchés. Nde yango wana toyeli bino lelo na sujet na biso ya l'attitude d'un bon serviteur. Attitude d'un bon serviteur aujourd'hui tozo lobelango pona oyo zo salema kati na mboka na biso ya Congo vis-à-vis ya caractère to comportement ya bandeko na biso bana na nzambe, conduite na biso ndenge tozo tambolisa vie na biso, en tout cas désordre ezali makasi, confusion eza makasi, tozo yeba te est-ce que ils ont vraiment bana na nzambe nde ba se comporter bolelo to moni na actualité na biso na ba internet lo epeli moto makambo o bana na nzambe bazo sala na ba internet yango lelo tozaki na obligation ya koyela bino ma exhortation au muke ya l'attitude d'un bon serviteur pour na nini pour tangu etant que moi na nzambe caractère na biso ejuaka makasi pour na kozala chrétien. Kozala chrétien ezala kaka te kokende l'église, kozala chrétien ezate kokende kosala musala na église. Kozala chrétien il faut caractère na yo balobi torotanga na passage na biso ya lelo na verset na biso clé ya thème na biso eza na 1 Timothée 4:12. Totangi makomi esi biso que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en amour, en foi et en pureté. Nde yango tozo lobela soki totangi selon makomi na toti kotanga tozo mona balobi soit un modèle. Balobi d'abord que personne ne méprise ta jeunesse et puis balobi soit un modèle. Un modèle wana ezali nini? Balobi un modèle, c'est plutôt définir un modèle. Un modèle, c'est celui qui instruit, c'est celui qui inspire les autres à travers son comportement. De wana balobi abengi mutu un modèle. Mais Bible c'est surtout ça la modèle na nini. Tout ça na 5 challenges au bâti biso aba défi. Balobi zala modèle na parole, zala modèle na foi, zala modèle na conduite, zala modèle na amour, zala modèle na pureté. Mais biso le lot tozo lobela mingi tozo lobela conduite. Pour la nini conduite ya bana na nzambe to ebite so baso contrôler les sous conduite na bango. Soko tambole lelo na Kinshasa obimaki ndako zongi jamais okozonga somo na bato baswani. To bato babundi na taxi bis non biloko esalemaka oyeba te. Des fois ezana mutu azote na kata taxi bis mais bato mutu bazo swana na bazo fingana ba parents bazo fingana biloko ko bima na minoko bana na nzambe te. Mais pourtant biloko na nyonso zo salema banani na ba chrétien. Congo to za pays moko laïque bien sûr mais majorité to za ba chrétien. Mais non seulement tous les chrétiens, biso nyos tous les basali nzambe. Chaque dimanche nous n'avons pas courant que ça la fonction na une église. Nous sayemba, nous ça protocole, nous ça akadra kabana nekodim, aza interprète, aza nani. Mais biloko ezo sali manamboka na biso Kinshasa na ebite so keza nervosité, so keza kozanga koyeba to bosani koyeba nzambo to zo koluka to bosani koyeba chrétien aza nani, chrétien faut tambola lolenge nini. Ndia ngwa to yaki to yebisa bino attitude d'un bon serviteur. Pour biso ça ba sali nzambe. Yo onyo so kenda na église au futa peut-être au sala na église to binga na kenda église na sala na église na sala kuna te ke ona yembaka na te aka non mais et fait ko yo sala ko bimisi mbongo na opesi na église ezo sala dia que za serviteur nzambe. Pour biso to tonga ba temple lo na église et ko yo ka kotia so to tonga église mutu nyo so participer onyo so participer na musala na église atopesa ki 1000 francs ya ko tonga église ko comme déjà serviteur nzambe. Siko étant que serviteur nzambe conduite na biso bana na nzambe ezali ndenge nini. Nde yango na bandeko na ngai lelo to ye ko yebisa bana nzambe changer elateli na yo, changer elobeli na yo, zala modèle pona ba mina o chrétien, zala modèle pona église na yo, zala modèle
pour na famille na yo il faut la modèle un modèle na lobby eza muto aza ko inspirer muto aza ko instruire ba misusu na exemple na ye ba batalio kaka façon wa jiraka ba lobby te muto aza modèle te yango na bandu ko balandi na zai ko sabana na Nzambe l'athlète ba lobby ba biso na 2 Timothée 2:5 tokotanga makomi biso lobby l'athlète n'est pas couronné s'il n'a pas combattu suivant les règles. Et tant que moi, l'athlète n'est pas couronné s'il n'a pas combattu suivant les règles. Donc, dans chaque sport, il y a dans sport, dans chaque discipline, il y a un principe. Tu as judo, tu as boxe, tu as makofi. Yo ko yate ba lobi oso bunda judo na muninga na yo oye bandi ko beta makofi otie muninga na okawa pe ba peso ceinture ba ko loba ke non obunda ki na ba norme te. Ndenge moko na bana na Nzambe mwana Nzambe faut lelo oza chrétien mais faut avoir un souci wana caractère na ngai zo refléter ma image ya mwana Nzambe conduite na ngai mwana oza chrétien okoko répondre ndenge nyonso te okoki ko agir ndenge nyonso te face ya ba rumeur face ya ba spéculation oza chrétien okoyeba na église na chair eza uniquement pour la prière eza te place à résoudre ba problème mwana Nzambe il faut osalaka toujours attention na caractère na yo. Ceux qui otali na livre mobimba ya Timothée bapesi biso ba nyonso eza na kati ba instruction nyonso eza na kati tant que bana na Nzambe na livre ya Timothée wana bapesi ba conduite au monde okuta ba thème lokola conduite d'un bon serviteur l'avertissement d'un bon serviteur de Jésus au komona conduite d'un bon serviteur approuvé de Dieu au kota la un serviteur un serviteur fidèle et son fidèle Seigneur. Eza na nyonso, eza na ba mise en garde contre les erreurs de la vie. Ba tieli batu ba thème wana nyonso na Bible. Pourquoi? Pour que bana na Nzambe ba bunga nzela te. Yo tant que moi tant soko ni conduite no ezala bien. Place na biso kwanda kozonga eza na parole. Nyonso wana ezosala biso bana na Nzambe to bunga nzela tout moment. Pona nini tozotanga Bible te. Moi na Nzambe avanda sala ina azara na temps consulter Bible na ndako na ite. Pona yeza ke prière et si c'est azongi batangi ba ayembi abini azongi basekina baninga na azongi te na za chrétien ezali ko lekisa tant na okotanga Bible chrétien ezali mode de vie chrétien ezali ko kozana ba valeur au Christ azalaki ko défendre de lelo nde ba bengi chrétien moki Kinshasa na biso ekufi biso nyos toza ba chrétien biso toza ba sali ya Nzambe mais caractère na biso conduite ba na Nzambe za déplorable soko ye na Kinshasa lelo onyati makolo na Congo oko sentir que il y a un sang pas au niveau na niveau ya moral il y a un sang pas au niveau ya mental au niveau ya conduite niveau ya caractère ya batu bazo vivre na désordre moko na yebite biloko zo salima na mokili ya lelo ozomona bato bakomi na niveau ti mutabimina bakomi kobima na banyama pourquoi immoralité leki makasi conduite eza mabe tobungi nzela bakretien babungi nzela bozonga na Bible livre ya Timothée ezali eza na livre ya Tite eza wana bazolakisa caractère d'un bon serviteur bazolakisa ndenge nini mwana Nzambe faut atambola bobanda kotanga Bible botanga vraiment ngana conseil ba botanga livre Timothée botanga livre Tite ezana ba conseil ebele exemple ebele etant ke bana Nzambe pour façon bana Nzambe bazo agir lelo bokoyeba te ke bato wana eza bato baza kosambela na bosolo vraiment toko continuer prière thème na biso o na okita kaka na tisi ya un bon serviteur yo ozotala oza ko diriger église lelo na ye na senga ba dirigeant na biso ya église oyembaka osala musala nyonso encadraka en tout cas pona ngai na moni na mikolo o ya lelo ifalaki bo banda ko nani ko énumérer même masumu po c'est comme si bato biso te nini eza lisumu nini eza te contre confusion makasi ozotala façon bato se comporter même na internet façon bato bazo finga na internet ozoba te est-ce que bazoyeba ke eza lisumu po ceux qu'il faut faire un commentaire na publication moko eza insulte te lelo ozomona bakolakisa président de la République azobela basouhaiter liwana est-ce que boyebi ko souhaiter liwa ya mutu eza mabe epekisa mina Bible alobi koboma te ntango nyonso souhaiter liwa ya mutu na mutu oyo abomi ebosali eloko moko est-ce que bana Nzambe boyebi yango lelo me boyokaka sentiment mpo mutu akomataki akufa alembisi biso mpo moni kaka bongoki akufa non il faut tout réfléchir on dirait réflexion eza lisusu te na mitu ya bana na Nzambe lelo to réfléchir avant okoma avant oloba yebaki nazosala nini lelo bapolémique ekomi mingi
kati na bana nzambe yango polémique ekoti makasi epa ya bana nzambe nazali koloba tokotanga lisusu na 2 Timothée parce que ozalaki kaka na 2 Timothée 2 verset 4 balobi il n'est pas des soldats qui s'embrassent des affaires de la vie s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé balobi soda soki alinga sepelisa moto arolaki ye asambasaka na biloko mokiti yango ozomona soda kuti bavotana na bango mpona nini aza na mpona kosepelisa président aza mpona kosepelisa mboka donc aza mpona président asoka koya ya kozala na aza na mpona koservir mboka ndembo bo bakritie fo tozalaka tozala na mpona kosepelisa nzambe tokoki kosambase na biloko mokili te tozojuge ndenge tolingi chrétien azali moto aza kopesa exemple ya baninga ya malamu chrétien azali mutu o atambolaka na ba règle oyebi ke étant que chrétien na kozongisa mabe na mabe te oyebi ke étant que chrétien azali mutu moko funa limbisa bato oyebi ke étant que chrétien funa sa la volonté ya nzambe na nga nde wana chrétien mais lelo tozomona na église na biso ya lelo bien accord de Christ lelo en tout cas il y a un ça ne va pas bato bazo diriger église vraiment nazo senga bino pardon pona nga na moni bo anda côté ya bana nzambe lokola ba mikolo ebotia bango lokola bana utanto bato zaki bana mikina ba ekodi mbaza côté ya biso bazo bato ekodi me bongola motema na kofinga na yo keba okozanga lola keba na koina baninga okozanga lola keba nefo banda kotea bato mikolo bongo lokola bana po façon tozo réagir façon tozo soana na banzela façon bazo bunda compenser makasi ata na taxi isisho muna muto akoti biso muninga pusana obuna muto bujeta vandika mais pour ça muna vanda kaka wana voiture na yo te sa taxi biso tozo mala tozo kita ozomona façon ozo na muto mabe na o get place fo ya na ngote ali koswane kubana wana pe musuzo lokwa azangi passer azangi maîtrise de soi okomona koswane bandi wana na ngapo na nga vraiment na kosigere banda kotea des fois lokwa bana mike poto saba tumikolo na baeglise okito nse bakiti mais caractère na biso conduite na biso eza zéro net ya bana mike côté vraiment conduite en tout cas église ezongila na wite il faut banda ko énumérer masumu otei ba to côté kaka ngote yebisa bango ndeko nanga ko ina muninga eza mabe bakomi côté ya biso mingi eza parole za na kondima opesi ko zongela yo to boyite no seza na bible menga ya moni mingi mikolo fo banda côté ya batuke ko juger muninga ko pesa témoignage ya mabe contre muninga eza lisumu koloba likambo o za na preuve te eza lisumu po façon mokili o ekomi lelo na surtout na internet bana nzambe est-ce possible que piège eza makasi na réseaux sociaux wana o bozomona kaka ke muta publier loko be mutu nyonso ya fingi ndenga lingi des fois finga mutu nyonso lekio na musika alekio na musika zolia bien alali bien yo za na ba difficulté à part wana obaki so ko finga eli kolonde passe eza ko yela biso kaka ndi passe eza ko bakisama nde bazoyemba makambo mabe eleki biso pona nini kozanga koyeba nzambe tososola bana na nzambe tososola nini ezobisalela biso tokóma na bapase ebele nini ezosala koza chrétien oke église ogene 40 jours momoni eloko te conduite caractère nzambe atalaka te ke oyaki na église ogenaki atalaka ata bakatalaka mitema na mitema eza mode de vie mitema eza style de vie conduite na yo caractère na yo nde nzambe atalaka kotala motema na nde yango wana soki otali façon tozose comporter ozomituna est ce que bato bango bayebi nzambe biso na bandoki toza ndenge moko tozolata ndenge moko tozofinga ndenge moko tozoswana ndenge moko tozobunda ndenge moko mais olobi oza différence na yo ezaka yo kenda koyemba différence na yo eza epozaka protocole à part wana différence eza te ndeko nango oza mwana nzambe te nde yango wana naza kosenga badirigeant pardon toyeba kosala quelque chose conduite ya bana na nzambe eza vraiment matata na ba oba bakoma Yesu sala oyaye Yesu sala ozonga mokili lo bebi Yesu sala ozonga soka yo kokota ndengo tambolaka na oza sirki soki nzambe ye vraiment yo kokota mwana nzambe changer bizaleli na yo luka attitude ngo serviteur tanga li Fatima tene sino lo boyeba ndenge ni faut se comporter étant que un chrétien lelo ba jugement na ngai na lobela mingi côté internet ona makambo to tukomona yo tukoleka faut passer na lobaka piège za makasi na internet wana bozomona bato mususu bazoleka wana a publier muninga na ye alobi lo kwambe nsubite bango ezaka basungikisa bino bite bango eza abetsa bino kaka mabaku ebele bato ebele basumuka ndo zomona bazocrée ba scandale wana a créer kaka loko moko babita na kobwaka ngo na internet ale bakosumuka mbala moko ale chaque moto akolamuka ça analyser les faits maramba fa na msote koleka na bato mususu analyser ki fait bobimi kaka bofinge après bato après deux jours bo comprendre que ba piège qui a lo changer okomi kofinga siko mwasi bokomi kofinga mwasi tellement
bozo landa kaka mouvement de masse mutu abimi tel ka commentaire to fingi 100 personnes yo poko to fingi sans réfléchir piège eza makasi côté wana yo oza ko juger tika ko juger to comme le loko juger balobi ne touchez pas mais ouais mutu o bozo juger na oyebité Salomon eza Salomon eza David baloba ndenge nini mutu oyo zo juger wana lelo oyebi relation na ina nzambe okoyi ko juger musali ya nzambe akwei bible sibiso le juste tombe autant de fois mais il se relève akwei te eleki akwei sama be mais est-ce que oyebi relation na ina nzambe ba vidéo to mona MC vidéo après 2 semaines de mutu na yeko publier yango MC vidéo eloko mo esalemaki après 1 mois est-ce que oyebi pendant 1 mois na mutu akwei akona sora sa bongwali aussi bi pendant 1 mois na mutu oyo komona lelo ba publier wana soki relation ba komi na ngona nzambe peut-être mutu oyo zo attend ozo se promener ya kofinga et peut-être nzambe alingaka ye koleka yo bandeko nanga eza po peut-être toyebi nzambe la sarabiso te passe ba onanya okota lo atona okota te to ngati banda kokama moni mutu akufi omoni po akelola ozo lokaba ya koti bozaye ko zeleka okota te omoni akoti ya quotité mais biso to meke ya kokota quotité po to yebaka te balobi les voix de Dieu sont insondables ce que to yebaki to ngati banda ko juger ba tout mutu ozo juger lelo ba omoni ba publier mutakala MC sala ngo ya 2 mois MC sala repentance pour ngo sa bondela makasi ndamba sa limbisa est-ce que MC David alaki mutole ko sama kamebela mabele babenga ke la musolo mokia ba bipoani asa ko se repentir à tout moment mais yo wana est-ce que critiquer est-ce que se repentir au sala repentance MC ibute que au sala mabe oya kaka na internet otiki commentaire ofingi musala nzambe bino nyoso bozandenge moko tant on te bino bozandenge moko wana ofingi na ba musu musu bazandenge moko te na ye ba musu ba péché qui te au porter déjà faux témoignage au sal da témoignage mabe contre mutu ba pasteur misusu o memi lisumu ndeko na ngai tika ba commentaire abuso biloko musu botalika na miso otalika ka o prier ta pona mutu ango olobi nzambe limbisa bango il faut pas ka osala commentaire akofinga ba commentaire wana ezobi mabiso na distraction bit nango eza bana nzambe basumuka bit nango eza olongo na nzela nzambe olongo na promesse nzambe ndozo mona biloko wana mikolo etomboki makasi ba publication eya des ordres eza pona kola ko abomination bazola biso na télévision ba ilibino na banda ko vandi mbongo na omoko kotelo abomination kola bana nzambe bozo finga batu yebite David yewana abomaki kutu David nde aboma mutu abomi mutu azuna mwasi na ya bali menza mabenga ke l'homme selon mokia nzamba lingaki pe David na génération na inde Jésus ayiko bima mutu abomaki mutu batu ozo finga na emso bomi na batu te yo poka omonika ba publier na mwasi osisi maloba nyonso ya kofinga oyebi relation na nzamba o sasa ila nzamba yo so salia emso pona ye ba au moins ta 50 personnes basi ba bongo na kota lola yo pona yo oso te ya combien de personnes est-ce que on est capable de côté même moi na yo moko valisi na kitu te 2 minutes moi na nandi mais papa otote ya mama otote ya non mais tozo critiquer kaka critique oleto sambela nzambe alimbisa bango oleto sambela nzambe pesa bango makasi batelema lisusu batu nyonso bakoyaka toza wana kaka pona kofinga te pona ko critiquer te ba chroniqueur lelo internet nde koloba te monde na ebité côté wana na ebité soki bana na nzambe bazali susu okomona musupa so bimisa ba verset ya bien denama na yo ki moko zo finga pasteur moko tente bazali kobeta sujet balobi na mikolo lelo ba pasteur nyon ba yembi nyonso baso koma basali ya nzambe baba ko ye konika na bi bango nyonso jumusu na kutena o mususu o nani tente moko boye kutu na kutene atangi kombo quelqu'un responsable na ndako na ina mwasi na bana ofingi tente pona nini boka babiso ka komi pasteur est-ce que oyebi soki nzambe benga yo pas point d'interrogation ce que yo ko fingele nini okoki ko juger ko sala mindele basala ba analyse calmement débat ba critiquer ou apporter avis na ye qui a approuvé muso lobi tenga na approuver sans insulter sans offenser mutu mususu sans blesser au sali kaka critique na yo mais pour ani critique ya ba congolais le fait comme na ko finga aza Jezabel aza Sirène mutu ko asali kaka vidéo afingi muninga na ye bêtise dans sa fingi na ba parents na nyonso pourquoi Simta sali mabelo biki yo pozo ngisele mabelo finga ye mwana nzamba zali bongo te to bongisa conduite na bido to bongisa conduite na biso nzambe alingi bongo te tozo exemple ya ba musicien païen bon bosi ka te ba beng païen to profane ba musicien ba musique ya nzambe te en tout cas côté na bango polémique na moni sesila polémique mataka série moko et polémique nyonso okiti nyonso finga mutu nyonso mais esila en tout cas beaucoup tuna bango basala ndeni po ba changer ngai na moi analyse na ngama ko landa bango muke
na constaté que et comment ba kobenga musicien boye ba tunier ba lobby vie expliquer biso na tomona ki vie na mususu musicien akendaki place boye omona na sala na misemo kwa kati automatiquement bité na yaki koloba kamunanga tunanga makambu nanga tunanga na obeta concert jour nini album nanga ma jour nini na yaki pona makamba batote omoni muta boy na e polémique boy na e problème po akoyo koloba malamu e ko balukele mabe tout comme pas koloba mabe donc aboy na tous les deux sens albi faut mieux à la naître aboy na sina landa pe mususu batuniye makamba mutu mususu o asala ki balobi te bo tuna ye moko c'est mazana ba raison pourquoi asala ki ngonga na za mieux placé te omoni ki muta boy na polémique pe prochainement tant boy ba mutu en émission omona ki via na boy ani makoba komba ba mais mikolo ba chronique surtout ya YouTube comme ninyo ba robenga mutu mususu ba tuni komba mutu mususu omona ki relation ngo uti apio ota lisolo ba za ko beta na place bimisi komba mutu ana ezate azolu kaka a créé le cambo moko wana a créé base en tout cas ba base wana boso créé ba chroniqueur vraiment bino ba o bosala na ba YouTube ce qui nzamba zui à permettre bino bo telle émission o est-ce que na ba est-ce que ba keza na des avantages na bino pourtant on tunda question bongo exemple tumso ko tala bi manque de professionnalisme batamba futa bino bambongo tout en aussi de parti pris à mutu moko boye bo ça témoignage le couteau ko ba que vérité za boye mais aux autres lelo na lobeli mingi ba journaliste pour façon makambo ezo le kana internet façon bato bazo agir sur autant lobby est-ce que bato ba na raisonnement ils ont ba chroniquer muso autant émission na YouTube est-ce que muto na cerveau makambo loba a poser mutu question a la tite muto a poser question à répondre yemo akomi ko kata ye asosa de défense ya frère tel na tuno vie na tuno makambo ya frère bo pona makambo to mona ki même tel na répondre akomi ko kata ye te vie na nga na ebie a ko sala bongo te sko tuna ki poani donc otuna ki bit neza ki mutu ayo ana obimisa ye mabe makambo azoloba bamona ke ayekolo mabe pona musicien fuboy soko yebi ke sabu ko tuna question na te soko bide ke mutu no azabe ne ba vie na nga tongo continue ka kumisa ko tuna mutu question te de bozulu ko créer ba polémique place ko créer te ozo mona na osala base émission na nga ikende liboso mais ça na réputation bato ozo jouer na kati wana eza na réputation bato bazola la te finga mingi azangi kolala pongi likola makambo wana eza lisumu na misanza changer conduite bozo juger mutu nyonso pasteur ozo juger wana oyebi relation na nzambe te kana bible sibiso ne juger point quand ozo critiquer na oyebi relation na nzambe na oyebi te na zaki koloba oyebi te parce que omsu o asa lela nzambe yo nano sala ngote biloko asala nzambe emsu oyo monya na ba publier lelo emsu biloko salimaka il y a un mois dans un mois na emsu aso temps ya ko se repentir pour na ngomba lebele nzambe pas sa limbisa ye mais yo oh yeko omonya encore le côté ko finga est-ce que se répartir ça aussi on se répartir toujours mes maman sumu ya ofele gratuitement kaka boy likola piège mukia ta ben internet au côté bondi ko finga bato mutu oh na donc ngana lubana muki auto tambola to ça mélange ya frère na blé mutu mususu ozo mona na télé aleki aya fingi butu ayebi loko sala azora prime na ko finga na kindoki avina eza kufinga na internet kwa msope ba ai cité ba tukopesa tuposa kufinga iyo siko oyebi te tseni ba finga oyeka ko koteli yango poko mikolanda ba finga na internet ngape na sala mona créer polémique na créer buzz yango na ba problème eza ko komela biso sérieux ba difficulté kolela kozanga passe biloko zo simba te émission pe yo no sala ya polémique et kenda appel liboso te ba vie pe ozozo ebele te pona nini ozo sala biloko fallait pas osala changer conduite na yo et loko nyonso ko sala même na émission mituna etona osala émission oh est-ce que na so sala et loko ko betsa tuma bakute et loko ko sumikisa te conduite na nga eza ndenge naza modèle pona baninga langa oza modèle te titre na ko bandi nango ya osala émission na okomi biloko lokuta na titre so ba cliquer eza biloko moko te na oyo ozo lobela na kati siko ozo se permettre ndenge o juger pasteur ozo se permettre ndenge o juger mosala nzambe yo na biloko komia neza lokuta bande ko nangai to changer conduite na biso ezo mela biso ba difficulté ebele moi na nzambe faut à la exemple faut à la modèle tamba zo ba kenza matala ka mutema atala ka caractère atala ka disposition ya caractère pesa na kati conduite ya bana na nzambe eza ndenge nini kongwe baby Kinshasa baby impolite soko bina ndako tika ki mama naona ndako tika ki papa naona ndako pour mujasa ko finga ezala mwana donc ko soit na équipage te papa la mama ko soit ne komanda na zaki na raison na zaki na tort to ba souté que mama ko kozala papa ko kozala na taxi bis kutu ndeto sto boma likambo wana impolitesse ye makasi na réseau sociaux ko loba souté mutu mwana muke 18 ans na téléphone na ndako ba publier président ofingie
non non so comprendre te est-ce que yebi ko sali mabe yebi ko sali sum to ezaka internet foka ko finga eza lisum o finga papa na yo bota ata za politicien o ko finga e pona nini critiquer le papa e bo changer le biso soki balobaka nini ba loi boy bo sala no biso biloko ekita passe leki mais ko finga te tango so finga zo sala nini avantage ko finga na ezani nde biloko ekiti lobi nde passe sili yo ndo memi lisumu président afandi kimia ministre afandi kimia yo sumu ki changer conduite na yo to keba na ba piège mususu nde ba sate libatu to komi ko finga ko sala analyse na biloko zo likana na internet eza ko finga te ko finga bato bakomi ko souhaiter na niveau liwa o souhaiter muto akufa pourquoi soka kufi ko changer na nini ba président ba kufa biso to soka résultat ni ce qui est pas kufi et ça na nini si ko moni muta beli obi akufa na e o rejoindre soka kufi le lobby biloko komi ofele to sumuka pamba gratuitement nikola kolanda mouvement de masse nikola kolanda mouvement de masse pour mutu moka telemi afinga ka woni ka zwa ba vie belé yo po lingo telemo finga yo za mwana nzambe yo yemba ka église yo sala ka église o sala mission bongo pona nini ya ko critiquer ba be mission ezali belé ya ko sala ezaka je soko la kisi pasteur bo publier ke mutakala ndio pe le lozi succès ba mission ezali belé ba ninga biso na ba poto ba mission eza plus de 100 sortes émission ba baso créer émission au moni mutasala émission na e ba mission totala kaneza ezaka montage o to kangaka bato basamba ba identité ce qui est mabe na telle que mission na MC eza montage eza émission te sali mabiloko solo mais au moins basi ba créer ba personnage yo ko ya au sein de basi ko ka mbongo boina bwa poto kanga mutu wana ba créer mise en scène et monsieur sali succès mutali mbongo na sans finga mo sans kosa asali kaka montage mais biso bana nzambe saka bozo luka lukuta bokomi na ko créer yango biloko lukuta osana audio wana bokomi ko piéger bato pour ça la audio wana allez na sala succès pour ça succès eza na façon ebele ya ko sala succès télévision ezali mbongo na yo futi mbongo na bandi ko sala émission ko lamba ba ko yeba yo 3 fois 4 fois 6 mois okoyebana il faut pas ka ko finga mutu il faut pas ka o sala émission ko critiquer un homme de Dieu un serviteur de Dieu nde ba ko yeba yo ndeko nanga ozo sumuka yango na liwo ese côté tout comme ko kufa avant makambo yebele pona nini conduite na biso ezalaki mabe tout se mélanger te tambola ifai na blender na lobaki tout se mélanger te na mokili o kwa mpase mingi makambo mloka mokili te tuna volonté ya nzambe na makambo nyonso conduite na yo il faut ezala ya bien nzamba tala ka nyonso to na lobaki aba lobaki il faut ezala modèle na parole na foi na pureté oza pire bien sûr conduite na eza ndenge nini ela te mabe regard na yo otala ka bato mabe odongola ka bato conduite wana nyonso mike ekosala ke mutu okota lola te biso na ba païen différence za société différence zaka yo yembaka caractère za moko elateli moko elobeli moko agissement moko différence zaka ye dimanche okenda ko mata liboso yemba ya o mata te les différences alors que fallait que tozala to bandenga ko agir nalinga ki pena lobela muke ba dirigeant la biso en tout cas na ebité beaucoup limsanga déjà en avance ceux qui na oluba mabe ba berger ba père spirituel na biso lelo façon bozo agir façon bozo mona bino ko telema na cher koloba tozo metuna est-ce que mutu o ava matana cher asambelaki est-ce que mutu o ava azwa décision après aka considérer nzambe bande onanga ko mataka na cher to banda kula po mutu moka lobaki mabenga pena songa na ko répondre il faut que tuna nzambe discernement ya nzambe na mokili o batala ka plus mingi excuse plus mingi réaction que action ya bato yo ko ka koleka te ba lobaki boye mutu na lobaki ngabenga pe lelo na zwie na sana ba preuve nyonso na maboko na leka na banda ko loba boye te il faut otuna mwana nzambe agisaka ndenge nini face à ba problème mwana nzambe a réagir ka ndenge nini tokotanga na 1 Timothée 4:16 tokotanga ndenge makomi esibiso 1 Timothée 4:16 balobi veille sur toi-même et sur ton enseignement. Persévère dans ces choses, car en agissant ainsi, tu te sauveras toi-même et tu sauveras ceux qui t'écoutent. Balobi, veille sur toi-même. Balobi te veiller pour naba. Balobi liboso, veille sur toi-même. Pour babi persévérer dans ces choses, car en agissant ainsi, tu te sauveras toi-même et tu sauveras ceux qui t'écoutent. Balobi veille sur toi-même. Pourquoi veiller sur toi-même? Pour na ko agir bon, ozo se sauver liboso yo moko. Eza mutu oyo ko finga ana te oyo ko loba sala nga bona mati liboso na répondre. Tant mati liboso répondre yeba ke ce qu'il faut mabe ya ko ya liboso pona yo moko ko ya pona ye wana. Biloko oyo linko loba ana. Babi veille sur ton enseignement. Oyo linko enseigner bato wana. Yeba ke ce que eza pour esala mabe
mabe na ngo banda liboso pona yo moko ko sa pona bato ozo enseigner te tango matina chèvre na wadi ko lobela bato yeba ke o ko loba na mabe ko za liboso pona yo e ko za pona bato ozo ko yoka te nde bongo makomi esibiso nde nga lobi o veiller sur yango avant o mata liboso na chèvre ça passe à makomi ya kama makambu te avant o mata na ki bafinga ki batonga ki bien sûr et ça la passe na mtema ke po so to yoka ngo mutu te lobaki mabe pona mutu o mais yo avant o leka liboso et tant que moi na nzambe soko tuna ki discernement na nzambe nzamba ko la discernement ko sala nzambe moko ayebaka ndenge abundela biso na bipa problème to mona ki exemple ya Moïse na Dekonae Marthe de kotan Moïse abimaki na mwasi ya bondumba na to mona ki tango bandeko ne ba yeba ndiko lopo nyo bimina mwasi o bwena boye Moïse a télémakité à l'oba à agir à se défendre à tika qui bien sûr qui on aime la tika qui mais moi qui on a serviteur nanga ne touchez pas mais yemo ka frappa qui Dekonae Marthe tika nzambe avancer yo ko venger te musala nzambe ko leka liboso te o bana ko venger lokwa ba finga nga pe na leki na finga ba te tikela nzambe musala wana yo ba lobi continuer kaka na musala na yo nde okoyeba ndenge ni nzambe ko bondela yo il faut bala na nzambe to recevoir témoignage ya bato libanda to kotanga lisusu na 1 Timothée 3:7 totanga na 1 Timothée 3:7 Timothée 3:7 verset biso balobi pona un serviteur de Dieu balobi il faut aussi qu'il reçoive un bon témoignage de ceux du dehors afin de ne pas tomber dans l'opprobre et dans les pièges du diable. Ndiango na sai ko lobela basali nzambe ba père spirituel na biso ba dadi o tozo benga ba okamba biso balobi il faut recevoir témoignage bato libanda pour tomber na piège ya diable te pour tomber dans l'opprobre et dans le piège du diable. L'opprobre ezali nindi ko nanga tozo mona eza humiliation moko en public niveau extrême eza soni moko makasi omoni mutu al temo ko na piège ya diable au sali loko fallait pas au salarié c'est na ngoni tozo mona ko mela bino soni makasi na miso bato soni ya niveau likolo boza humilié na niveau makasi kwa nini au na piège ya diable zo sibio siko opprobre humiliation extrême en public pour la nini au considérer kinzambe te avant au réagir na likambo na yo en tout cas bo pesa diable nzela te botikela nzela te bosala te bosala ba poire à diable andokanga bino facile non bozonga na Bible ce qui bomoni famaki ya nsalva pa bokozonga sima muke bandeko nanga ko pema izaka te ke potika église ke poto non ko se réguler no bi na vandi na pendant 1 mois 2 mois au quotidien nous concentration na prière pourquoi bloko zoko milanga pourquoi scandale leki l'église pourquoi na la sujet à soni pourquoi kaka rimère se baluka ka kombo na ngai nzamba ko yebisa peut-être osaki na distraction na conduite na yo ko ta prier jeûner tika no prière o tikeli ba se boza na ba se mbozo ba mpona nini o tikeli bango na no 2 mois o asali yo se concentrer o longwe na no prière jeûne tout na nzambe pourquoi au propre o ekomelinga ya makasi au propre nde komi thème ekomi na mikolo à la mode parce que préférer ko humilier bato en public de komi si je n'habite des mois propre ce mikolo azana ce que bazaba ba demon bazara fama bato ya solo neti ba calomnie wana ezo réunir mikolo o ce que zara demon ya solo na habite mikolo baza fama à la mode ba olia bien passe ata pour makambo osala bato na Congo en tout cas nzambe asunga bino basali na nzambe nga fama na zo prier pour na bino beaucoup ya lisusu te en désordre bosi bino moko pe boza makasi bozonga sima bopesa diable okaso te tabana mwa mike ba ofinga bino na ba chroniquer moko ya mike bazo juger bino aza capable ya kosala oko iko sala te akoyi kote ya mutu akoyi bongola mutu te peut-être yo so bongo na bele peut-être oso samila nzambe yeno na salela nzambe te pe ya mutu akotika la kosalela nzambe te mais ozo makasi ya kofinga bino non seulement so finga azo lia na kofinga abwaki video no afini yo pe na suka mwa azimbongo upesa bango susu makasi wana te nzambe asunga bino conduite na bino ezala makasi boye ba pe kote ya ba o baza kolanda bino na conduite makasi soki yo moko ozo agir mabe opesa exemple ni balobi il faut un chrétien faut l'exemple pona ba voisin na azala quelqu'un qui inspire mutozo inspire c'est mutozo pesa posa o aza ko instruire batu na exemple na ye siko biso tokolanda tozolanda bino tokoloba nini ndana zo prier pona bino yo kola ndenga to prier pona basali na nzambe basali nzambe ya Congo diable a frappé ba mususu bazoloba ke o nzambe zo dénoncer bango diable lingi
Alex Sabino qui bazaki yaye, nous ne sommes pas là, nous sommes là pour prier nzambe mo osala musala. Parce que je ne pense pas qu'il va génération mon baron bazaka ya Satan, bien sûr que tout ce qui mine bazaka ya Satan, mais biso to côté la polémique c'est que nous avons à faire, c'est de prier pour eux, c'est de prier, de soutenir ne balobi na Luc 22 balobi, j'ai prié pour toi que ta foi ne défaille pas, mais toi aussi quand tu seras converti, affermis tes voisins, affermis tes frères. Ndé on a toujours ça là lelo, toujours prier pour na bino, foi na bino et s'affaiblir te et l'embater. Yo pe o yo kingai prier. Tant au moni ko o lambi mater o lobi oui, na mbi makambo o ba lobi ser o lobi et sepeli singai ngape na prier pour na pasteur na ngai. Bien sûr que bo mona ki akwei. Akoki côté les malisusu ba na nzambe ba kwei ya David akwei ya boma ki muta bali pe mwasi na ye. Mais après ya ki bien sûr que nzamba frappa ki parce qu'il y a toujours les prix à payer et tout se paye ici bas. Nzambe mo ebinde ina ko s'occuper de makuba zo sala masumu yo prier pour na bango enfin ki ba telema. Est-ce que mona ki ba o ba zaki pe mena e ba tika ki David ba tika ki ete ba soutenir ki toujours. Ndenge mo pe biso na lelo to tika ba basali na biso te ata soka za ndeko ba bongwanaka combien to yoka magicien bongwani combien to yoka féticheur bongwani to prier pour na bango baza bantu oyo bandeko na biso to ko souhaiter chrétien ko muta souhaiter mal kola muninga na e balombana ba miyibi moko boye ba escroc moko boye ba oluka mbongo ko prier pour na bango maloba ba te akana des fois c'est pesa biso ya ko za l'escroc des fois ba qu'il te moko oyo ozaka la difficulté et tout chaque à travers nzembo wana échanger kayo à travers nzembo no prier kan nzambe zo sakayo yo pe na retour ko prier pour na ndeko wana oyo ko ilelo ya biso ko saisa ka ko critiquer te ko longola bango to souhaiter mabe ya baninga na biso to souhaiter shit ya batu na biso chrétien azali bongo te to za la uni to za ensemble to changer comportement na biso conduite na biso mater o pas mal lelo na lingi ba o ba surtout ba berger pona nga bo na kotia batu masumu to zonga na mater ko lakisa batu lisumu ezantini ne alobaki ne bandel net ne kodim yebisa batu na kofinga na yo okozanga lola na ko critiquer okozanga lola to tika na côté ya foi to te yango mingi mutu nyonso yebi ke pesa ko pesa mela yo nyonso yebi ke suka za maladi apa banda ko melakisi abanda liboso na ko consulter nzambe mais côté conduite en tout cas côté wana ese kwei to stop way sa mingi nzambe asunga biso apesa biso makasi mingi basali na biso batelema ba papa na biso spirituel ba berger na biso ba encadreur na biso bazwa makasi ya kwanda kotea batu lisumu boyembi na suka boseta 2 minutes ya kusiba ninga to sisi koyemba mena linga kina partager na bino en dehors à koyemba na lingi boza l'exemple na lingo za mutako swanta lingi za mutayibi des fois iluka fingio des fois oyebisi na limbisio muta amekio kwa ko sani sona tongo lobino okota likambote oboyango to sa bato ko réagir ndenge nyonso te que chrétien sali mutu ko pardonner azali mutu ko linga mabe ya muninga te nzambe apesa biso makasi to komi na suka ya émission na biso na lingi na sabino sumuke sata sa tiba piège na ebele makasi c'est tout na temps olonga na ko rappeler te que to komi na temps suka oui selon obatu babi ko tala horloge mokili to zo kende fama vers la fin Dabla sa ko lukabatu na fama na makasi bomoni liwa eye makasi par rapport ya bane akala eloko nenga kino ese bato to sala makasi to koya na ba piège ya tabete bato nyonso basa ko leka basa ko finga to yepona ko dénoncer to yepona ko finga to bi ministère wana te ministère nzambe ezali ko prier pona bato ba prophète ba évangéliste ya ko panta sango malamba lobaki aller partout dans le monde faites de toutes les nations mes disciples to yoka kite ke obanda ko critiquer banda ko juger nzambe moko ayebindenga ko esaka ba o balongwa kana nzila na ye moko ayebindenga ko frapper yango biso to sala bato nyonso ba ko mabana na nzambe conduite na bango ezala malamu nzambe ya sunga bino ba onyo sponsor na biso to komi na suka émission na biso ba oyo bo sepeli na émission na biso bolanda biso na chaîne na biso ya YouTube ezoleka na télévision na bandi ya Tibu bobenga biso pe bobenga te na WhatsApp pardon bokomela biso na WhatsApp numéro na biso eza wana tokutani mokolo ya sima nzambe apesa bino makasi soki nzambe ayete tokutana mokolo ya sima bye kuna likolo ozolala te po batelaka ngai kobundelaka ngai bisika nyonso na tie